yebisaka bato makambo ebele ya solo bato mosusu na nzela ya bolingo bango bazwaka linkwela mpe bazwaka bana kasi ya ngai bolingo ya solo efuti ngai konkufa miso ya solo esengeli na yo ozala mosika ya bomoi na ngai nazala ngai moko na kati ya zamba oyo soki kosala ngai boye te Zigor solo esali ngai mpasi makasi solo ngai mbembe na bandaki kobanza yango te ete yo nkokufa miso kasi nkaka ndenge balobaka ya solo bolingo emonanaka na miso ya bato te nzambe solo ezalaka likambo ya montema kaka ndenge bansali yo mpo na ngai isolo ngai mbembe na ndimi ete nakufa kaka elongo na yo Zigor isolo ngai na nkoboya yo atako makolo moko te isolo nazali koyeba ete ozali koniokwamo nzambe solo miso enkufi yo ya solo yo onzanga baboti kasi linkoo na ngai nde onkomi boye molongani na ngai isolo kosala ngai mabe te Zigor esolo mbembeli salaka banto nyonso nsengo na mokili njambi soki alingani na mwana ya monkonzi pamba te na mokili biso bato na mokili totalaka kaka bomengo ya nse komona ete soki onkoleli na mwana ya monkonzi bomoi na yo ekomi na nsengo ya solo tala lelo oyo ya solo tala lelo oyo sokosala ngai boye te ya solo ekosenga na yo tolela molongani na ngai tata ya solo mokolo molongani na yo abengaka biso po asosokisa biso makambo ya mokumba na yo miso oyo atalaki yo tufwanda ilongo tukamata nchamba tukabula ipe ilongo pamba te bendwa komi na mokumba edingi kulakisa likambo ezali ya solo mokumba oyo monkonzi asoso esaki bino ezali ya solo kasi ezali ya ye te ezali ya mokonzi te olobi yango nzambe ya bakoko tata bendo ya solo enkamusa yo te pamba te boyebi malamu ete nkwela oyo ngai nazali nalingaka yango te ezali mposa na ngai te nzambe ya solo mokolo monkumba oyo ye nde azali mposa na ngai mpe esika montema na ngai ye mpemaka bendo tata ya solo na boyi mpoka yingila na njitu na yo molongani yango azali nani ya solo nzambe ya bankoko asunga biso ya solo nayebisaka bino na ebandeli kono yingeli ilongi ya kokanga boyi tata nzambe ya solo soki ngai nampusani mpene na bino elingi koloba ete likambo ezali tata boka ngai malamu nzambe ya solo ngai nazali na nkimia te mpe ngai nakomi na mposa ya kobima na ekuki ya mokonzi ya solo ntango nango ekoki ngai bendo nakomi kosala mposa na ngai bendo nayibi okusalila mpusa ya mutima na yo naboyi makila na yo ezala na maboko na ngai ya solo soki okosala mokonzi mabi zela ngai nazongisa molimo epai ya nzambe ya bakoko tata ya solo ezali kaka ebandeli ngai mokoli Nguto abangala nguto kuvumana ngumafeni ngubiza ngazonke zihasho zakini wena kantumo tala ngaya ya solo natali yo awa toyoka na soni te pwani ya solo naleki na ekuke moninga na wa mpembe ye nde moto ayebisi ngo ozali na elanga ndeko na ngai ya mwasi azali te ya solo tobimaki elongo na ndeko na oyo ya mwasi kasi uta akendaki koluka ya Zigor kino sika nanu azongi te akendaki koluka ya Zigor elobi ni topelakisi ni elenge mwasi mikolo mibale sika
ndeko na ngai ya mobali azali komonana te. Nzambe ya bakoko. Ya solo kaka ndenge olobi nzambe ya bakoko. Ya azigua. Ndeko na ngai moko ya mobali. Molongwani na ngai tobimaki na ye nzela moko. Ye akendaki nzela na ye ngai mpe nzela na ngai. Pamba te mikolo mibale yango ya azigua azali komonana te. Komona te pamba te mpona ye na elanga. Ezali po ete molongwani na ngai azali na mokumba. Naboyi te ete yaya na azali komonana te. Kasi leki na ngai azali na mokumba. Mpona nini yo kotika ya nkota zamba akende koluka yaya na yo? Ezali malamu te. Soki eloko mabe ekweleli na nkati ya zamba. Mwasi ya mokumba esengeli na ya vanda kati na ndako. Ya soli ya bimaka te. Pamba te ya bota malamu. Sika mpona nini yo kotika ya akende kotamu. Eso na sepeli soki mokete. Nsoki ayingeli. Sosolisa ni ete. Ya solo tata mwasi na ye Jamila Tirbo motema ya Ken. Azali na bosenga na ye. Nzambe abakoko abatela. Abatela pe. Ya solo asunga ya na amonana. Ya solo mintungisi ezali makasi. Komona ete sakabunda azali komibeta-beta makasi. Ye ana ezigura azali wapi? Ya solo libota oyo nzambe ya Bangkoko asunga. Nani akososolisa ye esika evani ndeko na ezigura na esika ya mpasi? Njambi ye pa ayebi te ete ndeko na ezali susu komona te. Elonga na nkolo aboma ye miso. Nzambe ya Bangkoko. Ya solo sunga libota oyo ezanga mama pe ezanga ntata. Ilonga. Soki tubengisaki yo, tuzali na bosenga ya kuyeba. Mbembeli azali wapi? Bato na mayele. Ya solo nayebi esika mbembeli azali te. Elonga na nkolo. Bato na mayele loseba. Ya solo tuzali bato. Nakanisa ndenge nzamba nkela biso. Tuzolisa biso bosolo. Mbembeli azali wapi? Ya solo kaka ndenge na bimisi na bibebu na ngai. Ete nayebi esika mbembeli azali te. Ilonga. Kimuyibi kindoke. Ikumaka musale pa ya moto soki utia kundima. Keba. Idiki oyo dingi kutia na likambo izangiri kusosula. Ikumema yo na pasi. Mikolo ileki. Tumona kimbemberi ya pusa na kilibusu na biso batu ya mayele. Batu na mayele. Ya solo elonga na nkolo yi antini bambolombolo bakanga zigwa po baboma ye. Yo jari na busenga ya kubuma muto ya sepirisi mutima na ye. Ilonga. Isengero uzara na busosori. Lukula to defaki nyongo ye budingo. Tika tufuta yangu na njira ya kulinga. Bato iba defaka nyongo ye makila. Kebe bafuta ka yangu na mushuni ya mutu. Po mutu azari iloko oyo pe ya tambula kana njira ya makila. Kima ilata yo zari mwana ya mukundi. Soko bangi mibeku te. Yeba pasi ya kuyari kolo na yo. Elonga na nkolo. Bato na mayele. Ya solo kanisa malamu. Njambi ya solo kufa. Kobika. Mpe kozala na mutu na batu na kati ya mokili. Eutaka na bokonzi ya lolemo. Ya solo ezali na nsekele moko Bangkoko bankufa bankenda bansosolisa biso te ezali kufa. Kanisa malamu. Ya solo biso batu na mayele njambi tokangaka bambeka na nkati ya mboka oyo. Mpuna linkwela na yo. Kasi tokangaka yango te poti yo koma kontangisa menga na nkati ya mboka na biso. Kanisa malamu. Ya solo ekomi kopesa biso mpasi mingi. Biso tolingaka ete mai manso ekeleka na kati ya mboka. Ya solo eza lokola nzela ya nyoka na nkati ya ebale etikaka elembo te. Nkasi yo okomi kontikisa ngo elembo ni nkolo ya zelo. Kanisa malamu. Ya solo nkomu na biso batu ni mayele. Mpe ya tata no sudi ata maniata na kati ya mboka mabolongo. Ekozala wapi? Bato na mayele. Mayanga pe loseba. Ya solo na ebandeli bino bolakisaka ngai mbembele. Lokola molongani na ngai. Kasi bososolisaka ngai te ete mbembele akozala na molongani mosusu mpembeni pe azala na ngai elonga na nkolo mwana ya mokonzi. Ya solo ngai nasepelaki na mbembele pe napesaki ye motema na ngai na ntango oyo ye alingaki ngai te. Ya solo mbembele ye antosa mibeko na bino te. Njambi baloba ya ntata na biso sudiata maniata ye antosa yango te. Na ntango wana bino bolingi kontelemela ngai. Kasi nani asali mabe na mboka oyo? Nani azali koluka ete milimo ya bayimboka oyo ya mabolongo ebeba? Ezali mbembele to ezali ngai? Yango yo tangisaki makila? Te, ngai natangisi makila te. Lakisa maboko na yo.
Ilonga moto na mayele mayango ukangami kasi iba sembu po usosula jolo apuna kubimisa nzire miyo ya zari nzire ibusoto te muno ko pona kinzire kudia kasi kino lelo nanu atondete na mukiri nyoshi tukushimba angu peto kujua ilo kuyepasi zari te kasi oyo ubuki tomi beku oyo yemabe yoke kusala izari moko pasi kumiri paye biso batuma yere muto ya boku la kabibole mikoro nyoshi soki tongu itani ala mukakapona kutanga banyamana ye po ye baba nani oyo babungaki tusosori ata utangisi makire ke kubuma mutute kashi ubebe sinde mudimu ya mutu onde mba ulelu tusundana nzala oye kutari ikisele yindungu yendimbula yuka batwani ni ikisengule mama iloku ye mutu nakende kutikile mutu buzo bande bandi kuleka ino wana nkolo njambi na nkanisa mankila oye tundi na maboko na yo oyebe sika nini ontangisi yango ata ko moto ankufite kasi oyebe sika nini otangisi yango oyebe sika mbembe na zali tuzali na bosenga ya solo temanyaka ilonga iloko ekubatire yo ezali kaka sembo savuka buya katina nini oyo atelaka likolo yenzete te alobi akende kutele na ndako po ayibi nengi na ye soki akeli likolo yenzete bato bakushirisa yendi noki umona kamanga te soki abimi muke ateli na nzete mutu atazalaki na poso ya kubuka te akutonula nzete mpona kitoko ya mbubu liluba na ngai te ya yo olobi yango mwana wute kizoba kene kiawa iyo lele tute shingo yangangwa mwana wute kizoba kene kiawa tala ngai awa Yesu natali yo awa toyoka na soni te po nini pamba te toyebani malamu olobi yango eyenga bendwa Yesu no nakutana molonga nye elengi lokola yo te Yesu okomona ete ngai na ndimi komema monkumba na yo kati na ekuke ya mokonzi papa te nalingi yo eyenga bendwa kosala ngai mabe te Yesu soki osali ngai mabe motema na ngai ekosalaka mpasi mikolo nyonso pamba te tala oyo ngai nazali kondima ekoki komemela ngai mpe liwa kasi nazali kondima yango mpo na yo molongai na ngai bendwa ya solo ekosenga na yo te obanga nzambe ngai mpe nalongola kobanga ngai mpe lokola nanu nazwa mwasi lokola yo te esolo eyenga nakomaki na mposo obima kati na mboka oyo kasi namoni ezali nango lisusu na ntina te pamba te naboyi bato mosusu bakende kosepia na esengo na ngai esenge na yo kaka otika kati na mboka oyo ozalaka ntango nyonso mpene na ngai ya solo esali ngai sai na maloba na yo na mitungisamaki mingi komona ete ngai na kobima mboka oyo na kokende wapi nzabi na kotika lima kambo lando epai ya nani ya solo bendwa ngai nalingi yo mingi na kotikalaka kolinga obomoyi na nga mobimba mosusu azali te esesenge na situzunga esumu Kalelusenema Ngucho Pangala Ngucho Kufumana Ngumasenyi Ngufizanga Ngukizi Hasho Zangin Wena Gantu Moso Kalelusenema Ngucho Pangala Ngucho Kufumana Ngumasenyi Ngufizanga Ngukizi Hasho Zangin Yasolo mokolo ngai namonaka yo zambi solo ngai nazali kolala lisusu malamu te yasolo yo obetisi na ntema na ngai makasi ekosengela na yo mpesa ngai ntima na yo zambi solo ngai mbembe nazali na bosenga nango makasi mwana ya mokonzi yasolo yokela ngai mawa njambi nazanga baboti
na mboi makila na ngai ya nzoto esila na mfimbo ya monkonzi ya mboka na biso nsungi ata maniata na bongi te to pe nakoki te ya kozala molongani na yo yokela ngai mao bankasi Oma oleki ba te Eso nazali koyoka yo. Nasengeli na mai ya komela. Sone ngosenge na ngai nankende eziba. Esenge na yo za na bonkebi. Zambi solo yebi yango ete. Bambombo bazali koluka ngai na yo. Esolo nzambe ya bankoko ya nkobatela yo. Kasi esenge na yo mfanda eziko. Bembeli. Esolo eza na bato mosusu bantongaka binkuke na bango. Kasi na mobembo basalaki bakutaki benkuke na bango ezalaki lisusu te. Esolo bato mosusu pe babotaka bana. Njambi pamba te bana basalisa bango. Ekomaka na ntango ete baboti bakufaka. Na elika ete mwana oyo abotami akosalisa ngai kasi ya akufi liboso ya moboti. Esolo bato mosusu pe batiaka elika epai ya moto. Solo moto wango akufaka. Bazangaka esika ya kontia elike. Esengo na moto ya moni mpe ya nkangi. Ayoki mpe ya saleli. Makambo mbele boeli. Yasolo ningi koloba nini ntompe elakisi nini? Bembele. Yasolo luka oyeba moto asalaki nzela. Kasi koluka te oyeba moto alekaki na nzela. Pamba te likanisi ya kosala nzela ezalaka likanisi ya moto moko. Me balekaka na nzela nde bazalaka ebele. Moto na moto aza na mokona ya kokota na se ya mabele. Pe moto na moto aza na ngonga na ye oyo nzambe ya bankoko alobaka na lingi na mpambola yo. Yasolo ngai na konsepela te oloba makambo mbele boye. Mpe ya mpasi zigwa. Nasengeli na mai Bembele. Yasolo mpasi ezalaka kaka mpona bantu nyonso. Nzambe soli nkambo ezwaka nzete te. Kasi nzambe ya bankoko ye akosula biso kaka. Bakoko te. Nazali kosala ngai boye. Olingi mopla nini Sigora? Yasolo nakota na se ya mabele. Yasolo tina ya bomoi na ngai ezali susu te na mokili. Yasolo elengi ya mokili esengi nazala na miso ya komona. Ata koyo ozali kopesa ngai bolingo. Kasi ezali na eloko moko oyo okotikala lisusu kopesa ngai bomoi mobimba te. Sigora. Yansolo baemboso na bakanisaka ete nzambe ya bankoko ye antika bango. Kasi nzambe ya bankoko ye antika bango te Sigora. Eza mpo nini ozali kosala ngai pasi boye. Yasolo yo miboma. Kasi ngai mbembe ozali kontianga wapi Sigora? Yasolo minkolo balobaka eloko moko ya montuya. Njambi elengi ya mokili ezali bima suki ya mpembe. Ngai na moi lokola babosanaka eloko moko. Elengi ya mokili esengeli moto amona bomoi na ye mobimba. Solo ngai Sigora elengi ya mokili esili. Pamba te nazangi miso ya komona. Ntina na ngai nini na mokili. Nakanisi maemama na ngai alobaka na ngai. Solo soki ngai Sigora nakotaka na se ya mabele. Zali mpona zuwa nde motema misaki ngai. Kasi nazali kobanga yo Sigora okota na se ya mabele na ntina ya bolingo. Solo maloba ya mama na ngai kokisami. Solo kosinga na yo to banza mama na yo Sigora. Solo mpesa ngai montema na yo.
Biyo nkomona eloko moko nikosala mazigura. Ngani na ngai. Kosala ngai mabe te Zigura. Ya solo zala mosika na ngai. Te. Mosika ya bomoi na ngai. Solo zonga mpene ya baboti na yo. Lokola bango bazali na bosinga na yo. Kende. Mbembele kende mosika na ngai. Ya solo nzani kombenga na ngai mpona nini? Kasi mwana azali na libumu na nga. Zambi solo ye ansengeli na ntata na ye. Mwana azali na libumu na yo. Sosoli. Mwana azali na libumu na yo. Solo olobi yango. Elingi koloba nini to mpe elakisi nini? Naza na mokumba na yo. Ya solo yo nde monkolo zemi. Kalele penema ngucho pangala medoto kufumana ungasenyi ngupizanga ngukizi hasho zakini kuwena kantu moso kalele penema ngucho pangala medoto kufumana ungasenyi ngupizanga ngukizi hasho zakini kuwena kantu moso kalele penema ngucho pangala medoto kufumana ungasenyi ngupizanga ngukizi hasho zakini kuwena kantu moso kalele penema ngucho pangala medoto talanga yao ya solo na teli yo awa toyoka na soni te pwani elengi mobali kasi pusana ya solo nayebi ete ozali leki ya ziko kasi nalingi nasolo makambo ya minene ezali koleka katikati na mboka oyo ya solo yebi elenge mwasi mbembele azali mwana ya mokonzi mpe molongani ya ndeko na ngai ziko na matoi ya mokonzi Sudiata Maniata ya solo ye alingaki yango te ye alingaki ye abalisa ye na mwana ye elonga na nkolo ye abala mbembe pwani kasi bazali ya na leki ya solo biso nyonso toyebi ete bazali ya na leki kasi makambo ebombama na se ya solo ngai na yo toyebi yango te elonga na nkolo ntango ye ayokaki ete ya na yo bakoma kobima na mbembele ye akangaka zikuwa bio te elingi mobali yeso ozala na kimia esuka kaka na kokanga te yeso ozala na motema makasi likambo nini ekisengo na ozala na kimia mpe elongo na nkolo atobolaki zikoka misu ya solo elingi mobali batelaki mbolombolo na nga na kati ya mboka oyo mabolongo ya solo mbembele akima na ndiko na yo mosika katikati ya zamba atako mokonzi na biso Sudiata Maniata ayebi esika ezali te ye mpe azali koluka ye elenge mobali yango oyo ngai alingaki na sosolisa yango wana ya zikuwa ya solo mama kenda ya zikuwa kufi misu ya solo esalaki nsakabunda montema mpasi pamba te ngonga monene ebeti na enkuke na bango ete Zigura nkufa misu moko ya bambolombolo na kombo ya Luindula ye nde asosolisi ye bonsolo ya solo azali komitungisama makasi ekosuka lolenge nini bango bazanga baboti njambi eliki ezalaki mpa ya na ye Zigura ye mpe ankufi misu ekosukela bango boni nzambe ya bankoko asunga